Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV, Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te ozaloza wapi Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, ma mama na ngai ye moto akosakana te. Mika kuta apesanga cop, Mika apesanga kutu cop momi ya Suisse nani? Momi ya Suisse onani? Chancel Tembesi Tembesili. Tembesi momi onani? Mwasi ya Tembesi. Charlotte Mavinga. Charlotte Mavinga Tembesili, mwasi ya kitoko na Suisse, na Zurich. Tembesili ayebisanga ma oyemelanga nzembo na ngai na betelo nzembo, na betelo nzembo. Nganga Charlotte Mavinga ye nakwe mokonzi ya Zurich natuna vego belisha merci ko bienveni mutambula bienveni mutambula e ma kinenge banque suisse oyo malaise so nzembo ngai ngai yemba mpona nayokisa producteur wana motema mpasi ya nini excuse wana ezaka nyonso kaka excuse ata excuse nasambwe Charlotte Mavinga mwasi atembe na Zurich nasambwe Charlotte Mavinga mwasi atembe na Zurich nasambwe Charlotte Mavinga mwasi atembe na Zurich liboma nazomona pamba eza mponga biso satana sobalobaka satana toyembela satana. Bana poto, bana ya par-ci par-là, c'est bien moi votre serviteur Papa Maswaku, autrement dit Fally Maswaku. Désormais, désormais, à partir d'aujourd'hui, bolanda na chaîne moko Congo ya Lobi TV, Congo ya Lobi TV. Donc mutu tout na poto azape te ozaloza wapi Congo ya Lobi TV akomemela bino ba information ya moto akosakana te. Ah, ma mama na ngai ye moto akosakana te.